Ndeko Tigre Noir azali kaka kodondwa en famille. Tigre Noir toujours en famille. Ye wana na mama, ye wana na ba ndeko, ye wana na bokilo ya Carine Mokonzi la Baronne. Nani na bino bapubliaki bino kuna mokolo bozalaki na matanga kadeti ata te kati mama te jtv me ndeko na bino moto azali kopiroma likwasonga na sali eza mabe yaya te, il faut aider aussi. Awutinga na nini yaya oyo oyeba ya azwa yani lokola soki ndenge nini, tala kaka ata yo moko aza mpe na motu mosusu oloba te aza na pembeni aza te koko abengi ayebi te yaya na nga azali. Tigre Noir azali toujours en famille. Tigre Noir azali toujours na ba amis. Tigre Noir azali toujours na ba petites sœurs oyo basekaka te, batalaka te, bapesaka mbote te. Ah Nkolo, mama YouTube zala calme. Mokili yango en tout cas ezali penza elengi. Mama YouTube, yo na famille na yo basi bandimaki Tigre Noir, Tigre Noir pe esi andimaki bango. Ba petite sœur baseka baseka te, en tout cas mama YouTube yo moko oyebi ndenge oko gerer makambo yango. Ah Nkolo, mokili oyo eza penza elengi. Tomona ba petite sœur, tambola na mokili omona ba petite sœur. Tigre noir, tout chemin mène à ba sœur, ba cousine, ba tantine, ba petite sœur. Tigre noir, tout chemin mène en feminin. En tout cas, oza tigre, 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 tigre noir. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Tigre Noir oyo ya biso, Tigre Noir oyo ya Carine Mokonzi la Baronne, Tigre Noir oyo apona ya ye mwasi ti liwa, oyo la Baronne apona ye ti na paradis. Ye wana aza toujours na famille, aza ko vivre kaka esengo ya famille, akeyi pona komatisa morale. Bien sur awa na poto aza na morale ya bien, aza bien. Mama YouTube pe aza bien. Mais lokola ba evenements oyo elekaki, yango Tigre Noir faut akende alakisa biso en image famille wana nde ezo matisa Tigre Noir moral, ezo matisa pe Carine Mokonzi moral. Donc moral eza kokende susu likolo po batu baza ko confirmer sikoyo na misu. Bamoni mama ya Tigre Noir na misu, bamoni ye sans borsalino, bamoni famille ya Tigre Noir na misu, bamoni ba frères ya Tigre Noir, ba cousins, ba cousines na bana quartier na ba masta na misu. Bamoni Tigre Noir soko ake na Kisasa milieu nini a frequentaka na misu. Bamoni pe Tigre Noir ba petites sœurs nini azalaka na bango mosusu oyo basekaka te, batalaka pe camera te, soko atali kaka songe lisu. Ah Nkolo, mokili yango en tout cas ezali vraiment elengi. Wana nde nayebi te tango Tigre Noir akozonga na ndaku na mama YouTube soki ekosenga apesa explication ou bien explication esi epesamaki. Pamba te Tigre Noir kokoma akomaki na Congo soki abwaki eloko okomona mama YouTube heure moko pe abwaki quelque biloko ya Tigre Noir na Facebook na ye. Mama YouTube nakanisi aza kidiba azomona te oyo ya ba petite sœur basekaka te yango aposte te. Ah mama YouTube Carine Mokonzi la baronne autorite morale icone icone vivante. La chanteuse. Lokola pe nalobi la chanteuse, nakanisa Carine Mokonzi atiki yango ndenge wana, ayebi ndenge ezali. Ndenge nalobi na bino, oyo bango bakoloba na biso eza bongo. Carine Mokonzi aza de toutes les façons vedette, aza de toutes les façons star, aza de toutes les façons icone vivante. Alors tango apostaka eloko na Facebook, faut aposta yango selon stratégie. Tango azo poste mobali na ye, azo poste yango po aza mobali na ye, na famille ya mobali na ye, na ndeko na ye Tania Mokonzi. Mais ayebi pe tina a poste yango po tomona bien sur, mais eza pe na strategie na yango. Yango Carine Mokonzi ata amoni tigre noir atie ba photo mosusu ya famille, soki a poste yango te, bokanisa te ke alingi ko poste yango te. Parce que Carine Mokonzi ndenge nalobi azali image mosusu personnel mosusu. Donc na kati ya Facebook na ye aza pe na ba système atiaka po na strategie na ye. Po soki atiaka betiela azui biloko ya tigre noir nionso azobima na famille atia wana ekokende na strategie na ye te. Wana ebongi asalaka pe ya ba Tanya Mokonzi, ya ba Armand Mokonzi, ya ba Guy Mokonzi atielaka yango bitiela. Mais Carine Mokonzi lokola atiaka ya ba propre famille ne biologique te, atiaka ya mama na ye te, atiaka ya ba ndeko na ye te, bitiela te, alors elakisi Carine Mokonzi Facebook ezali strategique, ayebi strategie na ye. Yango soki atie ba petite sœur oyo basekaka na ba oyo basekaka te, bokanisa te, bokanisa te, bokanisa te. Oh Nkolo, mokili yango en tout cas ezali penza elengi. Ayaya, bokanisa te. Place wana kaka bongo. Yango wana Carine Mokonzi ndenge aza wana na Tigre Noir, Tigre Noir pe azo vivre deux personnes, perso, personnage, personal, perso. Bon, oyo kaka bozwa Tigre Noir ye pe azo utiliser ba stratégie parce que Tigre Noir aza conscient, aza mobali ya la baronne, faut jouer role ya baron. Yango wana Lokola nanu amesani te azobimisa biloko mosusu mais tigre noir pe na Facebook ne atiaka ba image wana te atiaka kaka oyo etali image na ye ye pe aza na strategie na ye na modèle na ye yango wana bomitungisaka te bolobi ke tala ba image oyo papa robot nanu tomoni yango pa la baronne te non la baronne akendeke na strategie akendeke na strategie boyebi yango pe bien po bomitunaka pe pourquoi tomonaka ya ba ndeko ya Carine Mokonzi ebele te na kati ya, ya net na ya page na ye pamba pamba. Pourquoi tomonaka ata ya Tania ma, Mokonzi te oyo ayebani akende succès pamba pamba na Facebook ya Carine Mokonzi? Pourquoi ya Armand tomonaka yango pamba pamba te kaka par hasard? Nyonso wana eza estrategie Mokonzi, estrategie ya Carine Mokonzi. Yango wana awa ba tigre noir na Congo tozozela kaka retour na ye ndenge koleka ndenge bako passer na Carine Mokonzi pe ndenge Carine Mokonzi akobambe nzete libuka ah, pardon ah, ndenge Carine Mokonzi akotuna soki amemi libuka na nzete libuka po batutelaka pondu na pilipili na poto po baboyi batutaka biloko mosusu na ba machine baza na besoin ya, po, ya libuka na motu te motu te nalobi motu te nalobi motu te nzete ya libuka babambaka pum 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 na motu ya tigre ah pardon na libuka ah, nkolo namoni asukisa awa joyeux noël tigre noir tigre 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 noir joyeux noël la baronne Carine Mokonzi mama YouTube icone icone vivante joyeux noël ba telespectateurs joyeux noël ba chinois ya Carine Mokonzi Joyeux Noël na ba kombo nini wana zo bo kaka kombo wana. Ciao. Nde ba tampon ezo deranger bango coach Gisno ye azalaka na Londres ye asisa bato ba tampon. Eza toli. Namoni na tapo cote jusno siso. Yoka toli. Mama, molimo elobi molimo. Bolimo oza su a tobungi mais kobima na porte te. Kobima na porte te. Te na porte te kombangu te. Bulunga manyana. Bolimwa. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama ta aye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama ta aye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.